Bonjour, bonjour, bonjour. Nazoloba mpona basali ya Nzambe oyo nyonso babangaka Nzambe na solo. Ero toza toza enferme na ndako na bana na mibali na biso, toyebi te Nzambe ye moko moto ayebi lobi na biso. Ntango sikoyo bino bozosenga bato bambongo, bapesa mbongo mpo bafuta bacharge ya eglise, bambongo oyo bato baza nango ya mike oyo bavandisi yango na bandako na bango, ntango mosusu ekoyede basi bana mpo na babesoin na biso na bandako. Siko biso bino botelemeli biso ke tozwa mbongo wana topesa bino bofuta bacharge ya eglise. Est ce que bozo réfléchir franchement? Tobanga mpenza Nzambe, toloba mpenza makambo ndenge eza. Botya mabolongo na se, bobelela Nzambe wana ayoka bino, arrête mopepe oyo ke bino bovandi wana bozosenga bato. Mosala Nzambe oyo abangaka Nzambe na solo akosambela mpo na bato bazokufa, akosenga mawa Nzambe, akosenga mbongo te mpo na bacharge ya eglise. Bino bozwaki baeglise wana mpona na mito ya bato, Bozwaki baeglise na mito ya bato te. Soki okoki te kozwa eglise te, ntango mpe kozwa eglise wana, okotia oyo osombi eglise to ozwi eglise, otyango, okosi deja, okotie ke oyo eza association, Mpo eglise oyo eza reconnu, bafutaka yango. Bato oyo basalaka, babendaka bango bambongo na basalaire na bango, bafutaka yango. Mais ntango yo otia eglise, otia association, ozozela bapesa mbongo na moto aza enfermé ero na mwasi na ye na bana, mwa mbongo wana ya moke azobomba, ale yo ozotia na banimero ya banque na yo, na compte ya banque na yo, batindela yo mbongo mpo ofuta bacharge. Papa, miyebela ero toza, tomona ya faux na ya vrai. Bobongola.